Papi, gene tolo de la vie. Kuna balobi nini, kuna balobi nini. Awa balobi nini. Papi, gene tolo de la vie. Tolo de la vie. Papi, gene tolo de la vie. Ciao. Yesu Masia yenda na Musa kiraza, Yesu Masia ndiye atambora jini kolo ya mai, Yesu Masia pesa imba tumiloko na kolia na na esobe, alubai na biso teke, toya ba sakana na biso, na ba pastel, na ba chante ya pastel, kama ba kindumba o ya ba emekanu, o lelo ba ye, ko detrui jeunesse congolaise emekanu, bato kama mamba sikatenda, batoka ba Marcelo, batoka ba ba Sonny Kafuta, ba Kakenza, ba Ngalasa, ba Mutombo, ba Mukuna, ba Denilese Ekobise Mutakala, lelo ba yeko sakala na esprit na biso. Peuple congolais na yeko lobela lelo, mwana mubali oyo emekanu. Emekanu talanga petit na ngai talanga. Lelo boya mama bana na yo sundola ye lelo zata na bana 50 musicien oy ya okota kana sode te mekano e mekano atanga na beta muziki na zana kindumbo ya yote kindumba ya kindumbiste na loba ya Congo na loba ya Afrique centrale na loba Afrique maghreb na loba Afrique de l'ouest et kobiste on a mona na noté mekan zungana no mama bana na au sudoli basi busu na ba Afrique du Sud au sudoli basi busu na Paris na kisasa kuno zo sasa e mekan toko boma yo pe toko bete o mabe e mekan na kindumba na yo ya sanité bobo kotra bato koembe la bato Jésus je oké la sima Jésus na sima nzambe boyo ko sabu sa kombo ya Yesu emekano tale lo mi maboka torti miso minene lokola ibu boko kufa mabe yo emekano yako kota kasi na sode marata na landa te mama na kipa te mama na landa te na mibalo yo bazanga mbom ole okoye mbela buso kombo ya Yesu bo profiter na kombo ya Jésus, bo bébé si bana abatu. Na kombo ya Jésus, bo bimi si ba chenge. O Yesu Masia lobaki ke, bo tika bana mike ba ya na tolo na ngai, mota kolinga bana mike, yende ya kozo bo konzi ya se ya nikolo, me yo lelo e mekano, oza ko bima na bana 14, 15, 16, guno ya mokilo ya haka ba metisi. Mais ma petite samouka, vannagata, moto abotoro bano, sundolie, et mekan, na ko beta kayo mabe, bo salama makabo, petit nangaye, petit et mekan, salama fanturo zo salana, mokolo ari di polit, ma rwande ba kokene, boko vivre, bitumba ya soro, biso na bino na kisasa, oza nyama, bino pe basan polikake, mobali mou mami so minene loko a hibou, mobali mouma miso loko la hipopotam emekano. Oza zoba. Oza zoba. Bino tout le lo awa. Bozo ebe nanzame. Motona zobo mama. Azobo mama kongole bino bozo salani. Yangona yake awa. Na osimba ma dossier na osale lao. 1500 video. Tu dois changer ton comportement. Bo sakana na kombo ya Yesu te. Osir si basi tout na komi marabango. Kindumbi sa likamoni ni bino ba sali soze ya ba sali nzambe ya Kongo. Mboka ya mwane keiti. Mboka ya mwane keye bino na ba soni kafuta. Na ba walesa. Pasel walesa. Denose Rwanda za na teta peiti.
dénoncé dans le Rwanda, dans la tête à pays, Marcelo, dénoncé que Balobi Mboka na bino, Mboka Mosu se koki ko dirige Mboka Mosu te. Mais aujourd'hui, les Rwandais touchent, baso dirige Congo. Motwana za ko bomba bato na bakasai, partout na babeli, na babukavu, na bagoma. Mukuna, le lokoma, okoma prezer, irresas, dénoncé Rwandais na touchit. Bilia kibino bikoki. Bonyo koli peuple na boko simela Jésus ki si na ba Nigeria na ba Inde bo sakani na esprit ya Jésus. Jésus kutu bo sakani na esprit nete bo mi sakani na esprit na bino parce que kanda ya Jésus de Jésus ki ti na Congo wana. Bo koku fa bino tu. Ya mona ye korobela ba de konanga ya Inikin, Issa, IEC, IBTP, université Maloula protestante, na ba université tout et ça la Kinshasa. Bétidian, bande de Konangaï, bon ça la mobilisation, il fait bon ben na ba Rwanda pour le mimo soit ma bourse. Comment ça va tout cité? N'est-ce que nous sommes bétidian? Bon, ce mot la passe, bon la transporte, ma foutre à la mimo ma bourse cité, et puis moto en Azali étranger. Un illettré à Kenatana, gardien était imposteur en arrière d'Hippolyte Canal. Un illettré, illettré. Bétidia à Kinshasa. Tozan a besoin à Bino, bon mobiliser bateau, le 31 décembre, bon Bengana, Barouane, Feba Kende. Baroubère, Feba Kende. Congo, Zaya, Batout, na Congo, tout Congolais à la raté. Tout n'a pas out, Bazarana Kigali. Tout n'a pas outre Bazarana na Burundi. Basta Karana Kongote. Basta Karana Kongote. Yango na beleli makila papa Kimbangu. Na beleli makila Florbert Chebeya. Na beleli makila ya Arma Tungulu. Na beleli makila Mamadou Ndala. Na beleli makila General Mbwana Panzo wa Kufa. Na General Bekazwa. Lelo oyo, toko linga humiliation te. Toko kiko linga humiliation te. Nazolo bela mwana mwoso Chantal Kanimbo. O lelo oya lobi a suspendre Daniel Safou. Yo lelo Chantal Kanimbo, soy Kanimbo. Na miso no a minene, wana miso etenga mawana. Yo o suspendre Daniel Safou. Yo se preparaka, loko lobi magana ba Rwande, loko loza mwasi a Kanambe, loko loza mwasi odo. Ozo sala kindumba no kindumbisi yo Chantal Kanimbo. Yeba yango. Mbule beta ke kataka. Yeba yango. Kanambi doa parti. Na paso bozo nyoko na bakongole. Yo, sa, Daniel Safa zo mune la mboko yoko lo sispandre. Eta ke ki. Eh? Yo la pouvoir nini yoko lo sispandre. Daniel Safa. Bino tuba neko make mukebayi. Ba Israël Mutombo, ba Nekonyeze, na ba Mache Mukebayi, bo kende kuna na plaso si se sakre ya ba Rwande, bo kono lobi sa Chantal Kani Mungai, bo kechua ya mono lobi, mokolo na koya kuna, na kotinda o na kasho ne kafela. Oko zala grand humilie, longola muzoba na yo wana, dane, yo yo mune la kongo, yo mune mokansi miso to kotika na, otage ya Barouane, yamona lobi le 18 novembre 2017 na chaussée de Mons numéro 192 le 18 novembre 2017 na chaussée de Mons numéro 192 Anderlecht 1070 Anderlecht 1070 métro Clemenceau et Karamina Abattoir, na leader, Tosengi na bana Belgique, bana Belgique, bana France, bana Hollande, et pas Placide Jeudi na Coco Rose, bana Londres, Général Ngando, président Okito, bino tout bana Suisse, boya toza ko décide, destin ya Congo, awa na Bruxelles, poto ko boto la ba bâtiment tout, et tanami, ba ambassade. Toko si la nana Kanambe awa na Europe. Hippolyte Kanambe. Kongo eza yote ya.
tant que pas massado yo mobuta zoka ya mona kasavubu yo kuto botamate oyaki na Rwanda solo mapeka yo ari di politika nan oyeba kata dodorote na ville nayo na janet kana mena zoe bweba kata couleur a parfumino ba Rwanda ba tout oyo o ba ekstremine peuple congolais yo ari di politika nan tant oza na Rwanda o somata kaleso yo o la tata kaleso Moto a juif basi na 1997 à 98. Basi a moi bazo la nan, bombal mbo kome lo mimposo, lo kola crocodile, o kome lo mimposo, lo kola mokongo ya, mokongankoba. Yamoto bi bana goma, bana bukavu merci, et pas petit nan agent de la croix, na bukavu, bana goma félicitations, bana ouvira, bana butembo bana kisangani bo se préparer po boso baba essence boso baba mabanga boso la ba grenade le 31 décembre kanami doit partir bana ya tindu manema bande kwa Kasai occidental Kasai oriental bana bandundu bana équateur mambenga bana ba Congo bande kwa Katanga bande kwa Kinshasa le 31 décembre Troisième guerre mondiale. Togoza la humilité. Le 31 décembre, troisième guerre mondiale. Il y a notre émission qui aimé quand on a Kindouma, on a basé à Makamba, Ozol, on a basé à Bato. Au Bébissima, on a 15 ans, 16 ans, on a Kisasa, Mokolonga, Moketchua, on a Monakouya, aimé quand on a Kotinda, on a Café là. Nakotinda, on a Café là. Kindumba naona kindimbis ne komiso zo sala emeka no ko vivre ba diaspora bino tu ba pasteur ona bolokola bolingi ko denoncer te bokolo sala église na Kigali bokolo sala église na Rwanda pa makama église de réveil et koufi bo se préparer bobo ma 13 millions de morts bobo ma 100 millions de congolais 80 millions de congolais Bohème sa rouberwa, nan de konae, ari di poli kanambe, abwa ka bomba anatomique, oyo ba Amerike ba boga na Japon, po botika na Congo. Soki bo bo ki bombe wanate, bo komona makamu oto usalamino. Ba militaire congolais, bo samana peuple congolais, le 31 décembre, ba futa kabino te, 6 mois payé, une année payé, ba kanamino ba zako koufa, ba soma kaba seke, oh ma militaire en dengue nini. Tozala na DSP. Tozala na gaz civil. Tozala na Sarma. Tozala na 31e brigade. Ma militaire 20 ans. Atam soda moko ata capitaine na général. Bo beta ta lance roquette te. Bo ma barwande wana. Ya mona tiki bitumba oyo. Tozala continue. Na pesi mbote na. Na camionnette mola lève-toi les marches na petit mbote na engambe sa yo asoba beau frère propre donc na batutu ba na boketchu wayambo nous sommes déterminés ba ne konanga Daniel Safou on est ensemble avec toi Daniel Safou on est ensemble avec toi na zone silabino na ba Mike Mukebai pour la réunion ya le 18 novembre 2017 awa na petit John Image merci na félicitations d'une maman à Autrobota, na Pessimbote na Didi Dipumba, na Pessimbote na Papi Gen, na Pessimbote na Zizé Umba, Diamant.